kombo na Yesu Kristo de Nazareth Nzambe malamu Nzambe na nguya toye na présence na biso lisusu na grâce na Nzambe na bonté o Nzambe a renouvelé kati na biso pona kotika ma oyo ya mayekoli ya Nzambe maloba na Nzambe yango elisaka ame na biso yango na bandeko nyonso bozolanda biso totika ma maboko na Nzambe tobondeli tokangi miso na kombo na Yesu Kristo de Nazareth Nzambe malamu Nzambe na nguya au salut sur grâce et toi na présence na yo pe bikela munonso bazolanda biso bana Nzambe moma oyo ezali moma kitoko pe biso tokabola sang malamu nasengi lisunga molimo santo na plateau on a mission de fou d'esprit to bengani ngweno na satana na bandako bandeko nyonso bazolanda biso pe kati na plateau oyo nasengi le sambo na lika na kondima au nom de Jésus banda na biso ko bona succès na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth lobi amen. Oui, bandeko na ngai ya bolingo bana Nzambe bikela mona Nzambe partout tozwami na les 5 continents les 4 comme mokili tango ozali tango malamu o Nzambe accordé biso grâce faveur na ko na biso pona to kabola sango malamu sala ka biso malamu et sala biso du bien pote yango ezali bien elisaka amna biso nzoto oyo eliaka 24 c'est 24 lembakate tokoboma pe am nzalate surtout biso tokoma bana Nzambe né de nouveau toyebi tina ya parole de Dieu moma oyo eza moma kitoko toza na teme moko Nzambe apesi biso teme eza enseignement eza munene eza mozindo eza très profond les enseignements tobanda kokata ngo ndambu mpona temps na biso na meli ezaka limité tozali na teme oyo tozokabola les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. L'action au Molimo Santo asalaka na bomoi muto akomi chrétien, muto akomi mo Christo, akomi né de nouveau. Tant akomi né de nouveau, tout d'abord mutu azalaka kele mo ya Nzambe na nzoto adamike. Mais tant Molimo Santo convaincre na lisungi ya Nzambe papa Molimo Santo convaincre mutu atalisi mabe na ye atalisi masumu na ye mutu abi non nazo tambola na potopoto na salité na masumu tika na se repentir Molimo Santo et convaincre motema mutu anto ame mutu asali repentance atiki satana na misala na ye akaboyi na satana na misala na ye asali confession atatoli munena Nzambe ayoki si satana so na ba démon mutu akomi né de nouveau alandi ba norme oyo biso tolandaka tanke so mutu akomi mwana Nzambe azwi libatisi ya mai akufi neso aseki neso wana siko Nzambe atindaka Molimo Santo mpona tambusa mutu wana. Alors Molimo Santo akota na ame mutu wana mpona mutu wana bonzoto na esala susu te nzoto adamike eza su na pouvoir te oyo ebandaki kotravaille na masumu o satana andaki utilize comme instrument moma wana nzoto ya mwana Nzambe de nouveau ekomi temple ya Saint-Esprit. Molimo Santo fa bota bambuma yango wana émission na biso o Nzambe apesa biso totammusaka les 9 fruits de l'esprit mutu fa bota les 9 fruits de l'esprit kati na ye. Alors bambuma na sikoyo ebanda kokola moko na moko ekomonisama na miso na bato donc eza na baaction yango misala oyo Molimo Santo asalaka na bomo ye mutu nyonso abongoli motema akomi mwana Nzambe né de nouveau akomi mo Kristo. Yango wana toza na quelques actions, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Yango thème tokabula toza na quelques actions tokokabula quelques actions lelo oyo ndengi Molimo Santo akosunga biso ndenge Molimo Santo akosunga biso tokokabula quelques actions. Tozali les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens yango thème tokabula awa na mokanda na Nzambe makoma Nzambe totalisa biso toyebi papa oyo azali Nzambe toyebi mwana oyo azali Yesu Kristo oyo Nzambe atindilaki biso mpona kangola biso na bomba masumu mpona pesa biso vie éternelle. Nouvelle alliance esalama na nzela na ye toyebi papa toyebi Yesu Kristo mwana mpe toyebi Molimo Santo. Ese toyebi ntina Molimo Santo esalaka nini kati na biso asalaka nini mpo aza mutu asalaka nini kati na biso Saint-Esprit yango wana aza na baaction asalaka kati na biso ntango akoti na ame na biso totikile ame ye atambusa ye akonza biso totikile direction ya vie na biso bomoto na biso le moi eza su na pouvoir te Molimo Santo abotaka bambuma mpe asalaka action mpona kotambusa bomoi na mutu awa na moi na se mutu akomi temple ya Saint-Esprit mutu akomi mwana Nzambe mutu akomi membre ya corps de Christ esengeli Saint-Esprit atambusa ye mpo Nzambe alobi na biso ke
bato nyonso oyo bakosalela ye bato nyonso bakondima ye fo bazala basanto mosanto aza nani mosanto azali rempli na saint esprit oyo molimo santo aza kotambusa ye bomoto nde eza so na pouvoir te nzoto oyo elinga kolia na komela eza so na pouvoir te makambo nyonso tu ya mabe banda kosala eza so na pouvoir te po molimo santo akomi chef propriété privé ya nzoto ya motu wana yango wana tokota na kati na mozindo te ya saint esprit toza na posa to baaction nini saint esprit asalaka na nzoto ya chrétien mwana nzambe akomi chrétien akomi comme Christ chrétien ainsi comme Christ yango wana tokodécouvrir quelques points mpona lelo tokokontinue ngo mbala nsima po eza ngolai tokosisango lelo te nyonso oui toza na premier point première action oyo molimo santo asalaka na bomoi ya chrétien na bomoi mo Kristo né de nouveau oyo atiki molimo santo akamba ye premier point ezali il nous aide le Saint-Esprit il nous aide à aider un chrétien aidaka yo chrétien ndeko mwasi ndeko mama oyo komi chrétien ndeko papa ndeko jeune garçon komi chrétien molimo santo aya kokota pana mpona aider yo po te nzoto oyo satan azalaki propriétaire ya kosala mabe nyonso sorte nyonso ya mabe banda kosala ya masumu soki molimo santo avandi te atambusi yo te incapable ya koresiste na bademo oyo satan atiaki kati na yo mpo atambusa yo yango ntango molimo santo akondi mutu akondi mwana nzambe okomi chrétien molimo santo azwi place sifotikile esika abanda kokamba yo donc yango wana il nous aide molimo santo aidaka biso il nous aide mpo totambola ndenge alingi totangi yango na mukanda na biso ya oui toza na mukanda ya romain totangi na mukanda ya romain chapitre 8 na verset 26 awa apôtre Paul aza kotalisa bandeko na kati na lingomba bino nyonso oyo bozalaki bapagane bozalaki banon croyant bozalaki na ngambu na satana bozalaki kotambusama na baposa mabe liste eza molai eza ebele oyo tobengi masumu yambo bino bosali repentance na bino bosali confession bokabona masumu fo botika molimo santo aide bino ntango wana bozalaki na ngambu na satana baesprit ya satan bademon bandako aide bino bosalaka makambo mabe bozalaki na pouvoir te ki boboye po boza dominer l'esprit ya satan bademon bandako kamba bino bato baza kosala ekobo bato bazalaki miyibi bato bazalaki bandoki bato bazalaki bamusicien baesprit wana ezokonza bino donc oza likambo kosala te mais lokola saint esprit aconvaincre l'esprit wana elongo kati na bino siko bokosala nini botika molimo santo aide apôtre Paul alentisaki bandeko molimo santo akoaide bino mpona bokoma ya destination ya nini mwana nzambe ntango toyembi yesu kristo bokobiso mpona vie éternelle en attendant tozali kozela kolo yesu masiya soki molimo santo aide biso te satan akolemba biso te abanda korode lokola lion ndenge makomi mosanto azali kotalisa biso mpona arécupere biso mais tokotiki molimo santo aide biso atambusa bomoi na biso satana akorode akoluka place ya kokota te mpo molimo santo azo aide yo kende na gauche oke na gauche kende na droite oke na droite telema keba na nsima monguna azali koya okebi tokokebaka ndenge nini na kotanga maloba na nzambe mpe na vie de prière abolobi na biso na Romains 8 26 de même aussi l'esprit nous aide dans notre faiblesse car nous ne savons pas de ce qui nous convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit de Dieu lui-même intercède par des soupirs inexprimables pour nous. Alléluia. Awa mokana nzambe zotalisa biso. Molimo santo kaka wana. Na moko satan akoyela biso faiblesse. Moma prière ekoki. Dimanche toke ko prier to sangana ba santo. Okomona satana alingi toke ko prier. Ta mususu na mokolango nzambe abongisa makamala mpona yo. Abongisa lobiko mpona yo. Abongisa mapambuli mpona yo. Mais sur satana amona bino non. Muto soki église akene kozali pambuli mabongisi die. Awosani na no peso esprit ya faiblesse. Afanda na yo, lia na yo, olala na yo, finika kweti na yo. Esprit ya faiblesse ezali koya yo mtokendaka église chaque dimanche. Mais mokolango nzama bongisi mapambuli ayoki prier na yo mais tala siko satan azali koya ko peso ba distraction tamu sunu ba téléphone obongami olato ko téléphone muka lelo ondeko oyokenda pina ke église te on azana masola kitoko na bisayo fanda tala boye e concerné yo pe
sans molimo discernement soki molimo santo asungi te mona ki faiblesse wana mona bazwi yo tant ya téléphone ememi yo bamasolo milai tant téléphone ebungisi yo na posa kosambela satan akoti na téléphone mais soki molimo santo aza kati na yo ozali temple ya Saint-Esprit molimo santo asa dispose motema na yo okende kokumisa nzambe le dimanche kosangana basantu nyonso tu na kati na assemblée Saint-Esprit akoede yo non ekomi na ntango fo okende kokumisa nzambe ataki faiblesse yango ye okomonaka nazwaki faiblesse mais mbala moko nasutu kaka na molimo namoni mongongo molobi kende natelemi kaka nakei na ndenge nakomi na église kutu nayebi te Saint-Esprit aide yo na faiblesse moko satana ayaki nango mpo na ratio mapamboli ya dimanche okende koluka badore nzambe na yo yango wana Saint-Esprit aidaka biso tokomona ete boye Saint-Esprit nga Saint-Esprit na aide yo okosanteli kaka kati na yo changement ya fréquence changement ya temps tant moko faiblesse eyaki bandeko babengi yo tant mosusu pongi ememi yo tant mosusu obosani oteki réveil mais réveil ebeti te eza misala ya satana yango soki oza na Saint-Esprit ata réveil ebeti te molimo santo akobeta ngonga na ye kati na bomoi na yo omonaka na sa pombe ere ekoki osusu moki ya solo ere ekoki ose prépare molimo santo aidaka biso aida biso na bafaiblesse na biso tanke bato toza na moi na nse na nzoto na mano akila aidaka biso apesaka biso courage encourageaka biso mpona tokende kokumisa nzambe tala point très important le Saint-Esprit il nous aide aidaka biso aidaka biso na bafaiblesse na biso aidaka biso mpona kolakisa biso direction aidaka biso mpona koma biso esika malamu mpona tokende kokumisa nzambe na bomoi yango wana bandeko soki ozali na kati na ndako na yo bi ozali quelque part faut oyokaka écoute ya Saint-Esprit okomona obana okende nzela moko boye mais molimo santo azotalisa non soki okende nzela wana okuta na likama akoede mpo okende nzela wana te okomona oyo kaka mongongo moko na ndenge ya douceur kokende te kosala te zonga okokaka molimo santo aide yango wana bandeko faut oyokaka écoute ya Saint-Esprit mwana nzambe nyonso tu nde de nouveau nazokobondela biso mwana nzambe nde de nouveau oyo osala repentance ya solo confession ya solo otika nzoto no temple ya Saint-Esprit soki ozali koyoka mongongo molimo santo te eza malamu te bondela epa na nzambe soki nono yamba yango te bondela epa na nzambe atindi molimo santo fo ozalaka na molimo santo mpo azali lokola tomtom na biso aidaka biso kolakisa biso direction kolakisa biso nzela kolakisa biso nini tokosala te yango wana tomonaka na mokili bato nyonso tu oyo bayekolaka bamason bato oyo bayekolaka électricité bazalaka na baede po maître oyo ayebi ayekoli na kelasi sikoyo aide wana aza kotala maître ndenge azotinda ye yango wana biso toza na aide oyo azali Saint-Esprit ntango tolongo na kati na moi na satana na kati ya misala ya satana molimo santo fa aide biso mpo tozonga susu nsima te mpo tokosema susu na satana te matoi na biso komoto eyoka susu satana te me matoi ya molimo eyoka Saint-Esprit yango wana très important na mokanda ya Romains 8:26 le Saint-Esprit il nous aide ezali premier point les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens premier point oyo molimo santo asalaka na vie ya chrétien soki chrétien abongoli motema aidaka biso kolakisa biso nzela malamu tozonga so nzela mabe te oui tozali koleka bandeko na ngai na deuxième point oyo ezali les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens action nini Saint-Esprit asalaka susu na vie ya chrétien ntango okomi chrétien ndeko mwasi ndeko mobali yo moko okoka te okobeta tolo te non okoka te fo molimo santo asala mosala na ye awa tolobi ke le Saint-Esprit il nous guide molimo santo aguidaka biso nalobaki déjà naleki mo avance moke aguidaka biso lokola tomtom bandeko bato tu oyo bakumbaka mituka oyo baza na posa bakende na adresse bayebi te bakende na pays bayebi te moment oyo technologie ekoma développé basomba batomtom ezali mpona soki otie na mutuka otie adresse otie boîte postale otie nyonso tu okomona kokomisa destination donc molimo santo eza lokola tomtom na biso il nous guide ndenge balobi na biso na mokanda ya Jean na mokanda ya Jean tokotanga na chapitre 16 na verset nango 13 awa na Jean 16 verset 13 ezali promesse Yesu Kristo apesaka ntango azalaki na bomoi wana aza na bayekoli na ye
baye ko bakomi komituna me yo moke na kokende nanga o kala te na kokende nanga o bakoboma ngai o na kokufa o na koseka me yo nde obundilaka biso yo nde tomonaka bamiracle yo nde tomonaka bademo kokima milima be kokima yo nde tomonaka bato bazali kobika me ntango yo kokende nani so akokotela biso nani so akolobela biso donc bayekoli batikalaki triste bazalaki triste ntango bazali na yesu azali kobala bango kala te mwana moto akoteka ye kala te nakotika mokili okala te ntananga ekoki fo nazongi papa donc bakomaki ya triste mais comment okende liso oyebona obekisa biso okoma roi na biso mais okende so ndenge nini alors yesu alobaki non bozo comprendre te nakotika bino boye te bandesi nga nakei me fo nasengela bino mosungi nani molimo santo aya kokontinue koguide bino nga nazoguide bino awa namona se lokola mutu lokola nzambe me molimo santo akoya koguide bino kolakisa bino makambo mosusu oboyebi te yango wana tokotanga na mokanda ya Jean 16 na verset 13 awa lui que le Saint-Esprit il nous aide il nous guide pardon le Saint-Esprit il nous guide aguidaka biso oyo nde deuxième action Saint-Esprit asalaka na vie ya chrétien na vie ya mwana nzambe balobi na biso boye Yesu ande koloba boye quand le consolateur le Saint-Esprit sera venu l'Esprit de Dieu de vérité il nous conduira dans toute la vérité car il ne parlera pas de lui-même mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Awa Yesu azolo batala bo bangelo komo kote tango molimo santo akoyala ba na futur azo ba na futur antango azaba na présent ba bo bangelo komo kote bo kotikala pamba te musungi akoya na bitango molimo santo akoya consolateur o consoler mitema na bino o consoler bo mo na bino bo kozala bana tikete tango koya akolakisa bino bosolo ekozala kati na ye ya kosala makambo ye moko te na kosala na commandement papa oza likolo akolobela bino makambo oyo mosusu boyokaki te pe akolobela makambo ekoya na venir yango tomoni ke molimo santo tango akitaka na tango ya bapotre tango akitaka na chambre haute na Jérusalem kuna bato bazalaki Saint-Esprit sur plus akei molimo santo akitaki donc promesse ekokisamaki na bayekoli tomoni ke le consolateur epese ke kimela mitema na bango bazala komitungisa kobanga leta na tango wana kobanga leta baskriba bafarisé baskriba batelemeki maloba na nzambe leta tango wana baromain bazala koniokola bango bazala kobanga mais tango molimo santo akitaki akonsolaki baami na bango akonsole mitema na bango ayebisi bango vérité kobanga elongo bakomi kotesa malamu na molende mpo bazala consoler molimo santo a révélé kwa makambo ebele oyo Yesu Kristo asalaki te po Yesu Kristo alobaki na bango o tango molimo santo akoya bokosala makambo ebele ngo nasali te bokosala plus tomoni ke Yesu Kristo asala 3 ans et demi na ministère na ye mais bango basala plus de 3 ans plus de 3 ans et demi basala ya mingi bato ebele babongo na mitema na nzela na bango bato ebele bayamba Yesu Kristo na nzela na bango bamona vérité bima ya minoko na bango bazalaki kotambusama na Saint-Esprit bayoka makambo mosusu oyo Yesu Kristo alobaki na montre molimo santo alobaki de la part de Dieu yango wana awa na deuxième action Saint-Esprit nde tozoba il nous guide agidaki bayekoli agidaki baapôtre agidaki badiaka agidaki bato nyonso tu bato nyonso balaki nene nouveau bazalaki guide tozomona moment moko boye persécution koteki makasi na Jérusalem baapôtre bazalaki persécuté bazalaki na tribulation tomoni bakangi ba Pierre bakoti na prison ba Philippe bakini bakele côté ya Samarie na Yuda bazalaki benemi mais nana gidaki Philippe ezali kaka molimo santo guide Philippe tikino na Samarie mboko benemi na bango ennemi jeri bana oyokana te mais momana Philippe azalaki guidé par le Saint-Esprit na molimo santo asalaki kati na Philippe atekisa malamu na molende na basamali bakami mutu moloba uzula ngo wapi nzoki Saint-Esprit a guidé Philippe na Samarie atesa malamu na molende na puissance na autorité ba bongoli mitema bino na toyoka maloba boete ba embi Yesu Kristo nkolo moko mpimo biksi bakabona satana masumu haleluya nana kosala makambo wana le Saint-Esprit agidaki bango agidaki Philippe
sango epanzai na samali na bamboka pene non moto moko bimi ko na Philippe azo côté sango malamu bato bazo bika bazo kangola ba apôtre ba yoki sango na ba pe guider na molimo santo ba kai ko rejoindre Philippe diacre Philippe pour ne pas soutenir mosala à Seigneur Jésus ba tebele ba ngona kimitema yango na pena tango na biso bande ko na lelo oyo tozolo ba biso en Europe tozolo ba biso en Europe to uti na Afrique ndenge sango malamu comme en Afrique ceux qui ba missionnaire bazale qui guider na Saint-Esprit na bo moto na bango jamais ba yebeki Afrique te ba yebeki ba langue na biso te na uzandaki sa na bamboko na biso ba kikongo ba yebeki yango te ba yebeki chiluba te ba yebeki Swahili te ba yebeki mbundu te ba yebeki choko te ba yebeki kimanyanga te ba yebeki kingala te mais ba komaki côté à Samaramu na ba langue nana guider bango Saint-Esprit pour ba joka ka ba bato na bango ba vie na bango ba ke na nzela mer ba ke na nzela ya likolo nana guider bango Saint-Esprit. Alors Saint-Esprit muda guidaki ba missionnaire pour ba ke na te Samaramu epanzana ki na Afrique non surtout même en Asie même en Amérique partout Samaramu epanzana ki ezali guide à Saint-Esprit a guidaki ba missionnaire wana langue ba ebite ba ekolaki mundengeni molimo santo azala ikati na bango yango na pelelo oyo biso pe na tana biso molimo santo totiki le sika guide biso tokote sa malamu même ba langue to ebite molimo santo akoyo kusa biso ba langue en fait tote bande ko na biso oyo ba mindele tote bande ko na biso o ba ebi sa malamu te o ba na ba yamba esute tokote bango bongo ni mitema yango na totika ka sainte biso guide ka biso ndeko tango yambi Yesu Kristo mokozo biso ko kite fo molimo santo atonga afanda katira lokolo za temple Saint-Esprit fo molimo santo afanda guider yo omitika kate milimu ya mabe guider ka tika molimo santo guider ka ta molimo santo guider yo okosala musala maram na miso na Nzambe yango na bandeko awa totangi na passage ya Jean 13:16 le Saint-Esprit il nous guide a guider ka biso tango zo guider mutu mitiki tokomona loboko na Nzambe na nguya ndenge loboko na Nzambe na nguya monesamaki na bayekoli de monsango apporte batika ki guidé par le Saint-Esprit tout monde ba miracle bana ko s'opérer tout monde ba prodige bana ko s'opérer mais ma oyo le non mangomba na biso bele batu mingi basala Nzambe bele ba bimi ba prophète ba prophétesse ba ministre na cinq ministère ba boy Saint-Esprit guidé bango kaka maile batang na théologie kaka maile batang sur na nini kaka kubibi simba non Saint-Esprit va aider à aider toko aider Saint-Esprit men et Saint-Esprit a zona pona aider biso yangwana atifuto tika guida ka biso ceux qui na kat na lingomba na assemblée de saints ba sali ba visionnaire ba passer titulaire ba o ba kombono sto ko pesa surtout tiki molimo santa guider toko mona bikama est-ce que ba apôtre ba zaleki différent na biso non ba zaleki kana nzoto tozana ngo maina makila bazalaki kaka lokola biso ndo zali bakolia pe bambala biloko tuto liaka banda koliango yango na Nzambe aminmunisa kata bango bateki molimo na Nzambe e guider bango bazalaki guidé par le Saint-Esprit les consolateurs a consoler qui mitema na bango ba âme na bango bazalaki troublé te malgré la persécution la tribulation batikaki bazala guidé par le Saint-Esprit yango na bandeko na ngai mangomba na biso belé ba Nzambe belé aucun de l'église, l'ensemble des saints, sans guide à Saint-Esprit, quand on a l'ouyenge, pour ne pas bêter la guitare madame, pour ne pas bêter la instrument madame, pour ne pas adoration de madame, pour ne pas louange de madame, aucun sans guide à Saint-Esprit, au sein dans autres, aucun dans autres, mais ce que tu voulais mon sang te guider, dans aucun ensemble des saints, au zonga ne sengo, aucun qui kao, au zongi, ok, alléluia. Yamwa bande konangai basali, na bonde les biso basali, na 5 ministères. Na lingomba surtout oyo baza bakambi na kata mangomba foto tika molimo santo guida kabiso so bazali ko guider biso to zwa ka direction Saint-Esprit to komona makamu si Nzamba ko mimonisa pona Nzamba za jaloux na lingomba na ye aza jaloux linga bisangisa sangisete to ko aider Saint-Esprit o ke ndiko simba biloko ya moto o ke ndiko simba soki makasa pour guider pona agida kayo o aider Nzambe non Nzamba va aider kaite ça tinda molimo santo azali guide na biso atambusa lingomba na ye alléluia oui to leki na troisième point bandeko troisième point na biso to kolobila pona Saint-Esprit to zolobila les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens ba chrétiens biso surtout
les 5 continents, les 4 comme Kili, Molimo Santo, faut tout qui les sika, à ça la action, quand on a biso, dans l'assemblée des saints, comme on a ministre, diacre, ancien, soit fidèle, membre corps de Christ. Faut Saint-Esprit à ça l'action, quand on a biso. Le troisième point, les autres ont que le Saint-Esprit, il nous enseigne. Il nous enseigne. Le Saint-Esprit, il nous enseigne. Enseignera biso. Enseignera biso. Tout le temps, malheureusement, je me connais toujours. Tout à Jean, tu as dit Jean 16, 13, mais autre dit Jean 14, 26. Ah, toujours Jésus Christ. Azali encourager que y a enseigné bango, ba foni la discipline ba enseignement na ye, ba toi aussi ba commandement na ye ça bien, mais ba ko tikala bango moko, ba ko lemba te ceux qui y est tant ko ki Molimo Santo ko ya ko enseigner bango, le reste o ya lobité. Alléluia. Ça c'est mon mingi. Wana na Jean 14 26. Dans Jean 14 26 on dit que mais le consolateur, l'Esprit Saint, l'Esprit de Dieu, que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Albi Molimo Santo Jésus Christ au barbango bino. Molimo Santo consolateur. O ya ko guider bino. O ya ko consoler bino. A ko continuer ko enseigner bino. Ngana vandira bino tant moqué 3h30. L'enseignement non surtout na pesi bino te. Mais le reste ya enseignement. Molimo Santo a ko remplacer nga. Donc oui ça ngal bana bango Molimo Santo a remplacer nga a ko enseigner bino. Makambo mosusu oyo ngana lobina bino te. Alléluia. Molimo Santo papa kotinda ako aider bino, ako enseigner bino makambo mosusu ngana sibino te. Makambo ebela ko rappeler bino. Même kuto ngana enseigner ko bosa mais Molimo Santo ko rappeler bino pour boy bake na te ya kibino na la bino nzela malamu. Alléluia. Yango na bande ko ngai awa na Jean 14 26 Yesu Christ a tel sek baye ko non. Tant na ngeza limité awa na se. L'enseignement est belé. Ma camboise est ko ko bana bino mais na 3h30 o etikali mutako continuango le vrai enseignant le Saint-Esprit. Le vrai docteur le Saint-Esprit. Le vrai maître le Saint-Esprit. Yango na bande ko nanga biso natango na biso pe Yesu Christ amolimu ayant déjà asenga moni papa ça ya. Donc Molimo Santo un véritable moi en Nzambe, un véritable monsieur en Nzambe faut que Saint-Esprit enseigner. Au montant de temps dans la Bible, il y a un livre, Batu Bakoma Yango, Makomi Nzambe le Binabiso, Nzambe Moka Ponaka Batu, Batu Mazagi le Kola Biso, Namino Kotoza Nango, Namiso Toza Nango, Namato Makanisi, Bazaleki différente, Bazaleki strate, non, Bautek n'espace, Bazab ange, mais Nzambe Tizaka Batu le Kola Biso, mais Bazaleki remplit le Saint-Esprit. Bazaleki remplit le Saint-Esprit, Batamla Nobang Nzambe, Yango Nzambe Tizaki Bango, Bazala Ob écrivain. Comment les 66 livres, et comment na batu. Mais batu balaki qui remplit le Saint-Esprit. Il y a moi na biso peso to tiki. Molimo Santo enseigner biso. Makambo belé auto eba kité. Tore boko sosula. Monte autant la Bible, autant la Matthieu 4:4. Mais pour le colimbo lango, ce qui associé na Saint-Esprit, autant on le livre n'importe livre. Autant on le discours moboy. Mais ce que tu as Molimo Santo, ngana tangi mais pour la solution ngai. Molimo Santo a enseigné yo, a copé sur explication, a copé sur colimbo nango. Tant a copé sur explication, ozali na makoki yo pe colimbo nango na bandeko oyo ozali côté, ce que ozali motei, ce que ozali mwana nzambe be disciple, ce que ozali ya diaconese. Okoyeba ko exoter ndeko, tant on tiki Molimo Santo enseigné. Mais ce que tu as Molimo Santo bien na yebi na tango na théologie on a yebi na yebi ko tanga Biblia o ko tanga lokola roman moko boy o ko tanga lokola livre moko histoire lokola livre moko ya chance soki livre moko soki ya nini o ko tanga lokola livre moko ya philosophie donc o sosola ngote yango na mona nzambe no surtout o a combiné de nouveau o Molimo Santo akoti kati na ye o ya komi temple Saint-Esprit faut kotika Molimo Santo enseigner biso. Toko sosolo molo banzambe na PTT ndeko na ngai na PTT na mayena na biso ba université te na mayena na biso ba doctorat te atotangi doctorat mais sans aide de Saint-Esprit oko sosolo ngotenga na ibi ndeko moko boye azalaka pasteur monene renommé
pasteur monene renoma tanga ba théologie azalaki pe professeur ya théologie albi ke komi na ngonga na bâtir a bâtir pe église mais église ne ba discours no ba discours poni atika ke Molimo Santo te enseigner ye atika Molimo Santo aye ko sa bible o tanga na théologie théologie pour la théorie mais pratique faut Saint-Esprit aye ko ça donc une église donc côté l'église boy ba discours na ba discours zo senti que puissance ça malamu kotanga za malamu connaissance za malamu Molimo Santo faza na première place pour yende a enseigner biso malamu musala nzambe tika Molimo Santo enseigner yo okozala très important tant Molimo Santo enseigner yo okozala na mayele na bwanya o Molimo Santo apesio pona olimbula pe makambo yo tangi na kati na bandeko o bazolanda na lingomba kolo azwa lukumu oui tozali toleki na quatrième point na biso olimbisi toleki na quatrième point na biso les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Il nous parle awa balobi na biso na mukanda Apocalypse na mukanda Apocalypse chapitre 2 verset 7 totangi makomi mosanto que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit Saint dit aux églises. À celui qui vaincra, je les donnerai à manger de l'arbre de vie qui est dans le paradis de Dieu. Awa ezali Molimo Santo mutazoloba toyebi ke likambo oyo Jean-Baptiste pardon Jean il a appartement Jean-Baptiste mais Jean apôtre Jean na il appartement sikuna azalaki na boloko toyebi ke musala banosala makasi ne banyokolaki likola konosala bonne nouvelle Molimo na nzambe alobilaki na nzela Seigneur Jésus bimilaki alobilaki nzela Saint-Esprit alobiki Molimo na nzambe alobiki alobilaka biso yango na moko ndeko tango tozotambola fo tozalaka na oreille spirituelle tozala matoi ya nzoto oyo toyokelaka mais moko fo toasocie na matoi ya Molimo tant Molimo aza kati na biso akolobela biso mais tokoyeba ndenge nini so totikili ye écoute tokoyoka ye akolobela biso Molimo Santo alobaka na apôtre Paul bongami ake na mboka moko te sans malamu mais na butu Molimo Santo alobili ye Paul kokende te soko ke okuta likama boye ayokaka Saint-Esprit akendaka te apôtre Paul azokende koannoncer la bonne nouvelle na mboka moko boye akutani mwasi aleki na milima piton mwasi natungisaka ye Paul ozali ya nzambe bondimila ye Paul ozali insistance apôtre Paul binono Molimo Santo azali kati apôtre Paul abinono yoka ye bien Molimo mwasi azolobela eza ya biso te eza ya nzambe te uti panzambe ezali ya Satan omoni ke ntango Paul aleki na ekuta Saint-Esprit ayokaki Molimo Santo alobile telemila Molimo wana eza Satan azali kotia trouble na kati na mboka oyo apôtre Paul atemelaki mwasi wana abenganaki milimo na pito mwasi wana ayaki délivre donc salaki na ekuta Saint-Esprit te akososola te Molimo wana azoba esika eza ya nzambe esika eza ya Satan mpo Molimo na Satan azali asalaka mpe mosala na ye mais ato ozoba ke le Saint-Esprit nous parle alobilaka biso yango mona nzambe nyonso fozalaka na écoute ya koyoka Molimo Santo awa alobilaki na baeglise toyebi ke cette église oyo apôtre Jean nzambe amonisaki ye toyebi totanga baeglise wana na Apocalypse de cette église Molimo na nzambe anda kolobela kotalisa ndenge bakokosala mabe nini ezokute makati na bango bolamu ezokute makati na bango bana baza kotambola na banzoto bana baza kotambola kati na Molimo Molimo Santo alobelaka biso yango tomoni ke toza na kati na le neuf dons de l'esprit mais sotangi le neuf dons de l'esprit tomoni ke le Saint-Esprit parle parlant langue eza Molimo Santo mutalobaka baprophétie eza Molimo Santo mutalobaka moto aza na don wana prophétie Saint-Esprit mutalobaka kati na moto wana moto azali instrument mais Molimo na nzambe aza koloba nzela prophétie yango wana Molimo Santo alobelaka biso fo toana écoute so toana écoute te ndeko na nga tokorupe ata na nzela ozokende mosala Molimo Santo akolobela na nzela ya bisi na nzela voiture na nzela avion na nzela train akolobela okeba koto ozokende za faire attention fo koyokaka mingi Molimo Santo alobelaka biso azali moto kati na biso nzambe alobi ke nakotonga nakovanda susu te na temple bato batongi na temple nga natongi ezali biso oyo nzambe atongi atie Molimo ne kati na biso nzambe ezali Saint-Esprit kati na biso yango na bandeko le Saint-Esprit nous parle. Oui, vous avez le quatrième point. Donc, il y a le cinquième point, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Alors, il y a dans 1 Corinthiens chapitre 2, verset 10. Il nous relève les choses spirituelles,
Le Saint-Esprit, il nous relève les choses spirituelles, makambo spirituel. Foto kabulaka, tozana makambo ya nzoto, tozana makambo ya mulimo. Makambo ya nzoto za ndenge nini? Makambo ya nzoto, oyo tozo umona na miso na biso. Mais makambo mulimo, imona na miso te. Tokozwa révélation nango à travers le Saint-Esprit. Ako révéler biso. Ako révéler biso na kozanda ki sabato mingi bazala do révélation. Pona aiba makambo za nzoto na mutu. Aiba makambo mabeza kati na mutu ya malamu. Fozwa donc la révélation. Donc le Saint-Esprit nous révèle les choses spirituelles. Makambo oyo molimo oyo miso na biso moto ko mona te, mais molimo santo révéla ka biso. Tozo andaki ça. Tozo tambula bade batu. Sœur, ton frère, bien frère na frère, bien sœur na sœur. Nzambe, tu as la deux révélations. Le Saint-Esprit a révélé non, sœur aux tambula na e, azana misala mabe. Par exemple, azandok. Par exemple, Baza magicienne. Par exemple, Bazali Ndumba. Par exemple, Baza Muibi. Keba, Soko Tambula Mingi. Aokotuna ki Muibi. Soko Tambula Mingi. Aopeso Kindoki. Moli mo santo a révélé. Tama révélé yo. Et zali te pono kimaye. Mais zali te pona au bon de la pona ye. Moli mo santo a révélé ka. Mouton na ko comme ennemi na yote. Mouton na ko yene de me pono koma ikenge. Po bon de le pona ye. Nanzela na yo pa ko bika. Alléluia. Tozunda kisa ya moi sur na esprit de Python. Nzambe apôtre Paul akimaki te pona molimo santo révéla qui est mais abondela ki pona ye milimo na kimaki etiki moi ça komaki libre akomaki pe disciple à Seigneur Jésus abongola ki motema yango molimo santo a révélé le kambo ezate pona ke ndoko panza ona molimo na nzambe révélé ngai sewa za kandoki sewa za kandumba sewa za na sida sewa za suki na nini non a révélé pona obondela pona ye mi ozale kenge pona ndeko wana sinon il peut vous la contaminer. Le Saint-Esprit nous révèle les choses spirituelles. Makambo molimo, bademu baza esprit, bademu baza kat na mutu. Pono mona faut nzamba révéler yo. Esa esprit net kindoki, esa esprit, bademu kindoki. Bakoti na kat na mutona soki nzamba révéler pona ko prier, na nzela ba prier okomona mutona kangolami. Le Saint-Esprit il nous révèle les choses spirituelles. On est avec un cinquième point, les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Donc, un sixième point, le Saint-Esprit, oyo azali aide nabiso, oyo azali guide nabiso, oyo révèle nabiso makambo, oyo alobi nabiso, oyo balobi nabiso. Dieu nous parle de révéler, car l'Esprit sonne tout, même les profondeurs de Dieu. Oyo balobi nabiso, moli mon sang révèle nabiso na makambo kutu, oyo bombami na se asonda ganeso. Wana na sukisaki na 5. Mais tokiti na 6. Les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Le Saint-Esprit dans Actes des Apôtres 8, 29. Tout ça dans Actes des Apôtres 8, 29. Alors que le Saint-Esprit, il nous donne des instructions claires et précises. Dans Actes 8, 29. Babi que molimo santo apesa kabiso, ayeko shakabiso, makambo za clair. C'est clair, c'est précis. Donc, molimo santo akopakate. Tant que le kambo, c'est précis. Par exemple, nous avons dit ça, par exemple, Philippe, nous Éthiopien, na Jérusalem ko bondelaka chaque fois que na char na ko bondela nzambe nous Éthiopien bano ke ko prier na ye mais Philippe ayeba ki était que nous Éthiopien ke ndaka na Jérusalem ko prier mais mukolo ba pesa mo livre Esaïe ba pesa livre Esaïe ayena nzabi non livre pesa nga na temple tika na vanda lokola ma ezali aona pema na char na tanga na yeba makamneza na kati. Donc, on a comprendre le côté. Comprendre non. Mais le Saint-Esprit a révélé Philippe, a révélé. Le Saint-Esprit a révélé a Yekusiye précisément. Donc, a Yekusiye, a Lakisiye. Donc, enseigné à Bikende. Nanzela boy, okomona mutu moko enugo Éthiopien. Avant de na char na pembe na mai. Azotanga livre ezazo comprendre kende ko yekusaye. Donc, molimo na nzamba pas quitter. Donc, Philippe a kende net na direction Saint-Esprit et guida qui est et l'accès qui a compris pour taper nous Éthiopien, azotanga livre Esaïe. Atuni est-ce que
ozo comprendre makambo ozo tala bien mais na comprendre ndenge so mutali mbulinga te na comprendre te so mutali mbulinga te impossible na comprendre yango biblia en tout cas totanga soki moli musanto aza na yo te pour comprendre ngoza passe aussi ça de Genèse Apocalypse otangi bible mbibatuni na tanga bible mbimola sipa musa mais limbula okolimbula te pour associer ki Saint Esprit te mozo ba révélation moyo ba makambo ya na kati za to tenga lokola kaka livre moko ya lecture alléluia mais à automonique le Saint-Esprit a dit à Philippe avance approche tout droit de chair yewona kenaki le tout petit pas cher ezalaki na ndenge sur Christ ndenge molimo santo apesaki instruction claire et précise instruction claire et précise eza lokola soda babili babeta comme nduki boy baski makalisasi boy basalaka boy donc instruction apesaki claire et précise tant que bitu mezali aibinde babeta kalisasi aibinde nga kubomba mamunguna aibinde soki masese sila kubundala munguna bapesi instruction claire et précise ndenge molimo santo apesaka biso Philippe azwaki instruction claire et précise yewona kendaki akutana pe na Philippe akutana Philippe na enuko Éthiopien aidaki ye atanguse mama nzambe molimo santo aider Philippe enuko Éthiopien comprendre bien mais fona ndima Yesu Kristo mokonzi pe mbeki sikole ko nezangi maya ngope yali pesanga libatisi nazo lobiko na ngai yango eloko ezangaki ye Philippe andimaki makomi o santo azwaki libatisi babatisi enuko Éthiopien Philippe abatisi enuko Éthiopien tango babatika enuko Éthiopien atonde na sengo de eloko na luka yango oyo sikona komi na nord mana Seigneur nanga Seigneur Jésus na kene susu na assemblée te kuna na Jérusalem ya pampa mate sana jolobiko yango bandeko toyo kaka tolandaka motamba te ya biso na assemblée de Dieu na assemblée des saints malobana soki motei azali kote ya kamba minango molimo santo azali ko instruire biso maloba oyo tozali koyoka to néglige kango te enuko Éthiopien soka néglige ki Philippe moni yo na yebi yo te ozo nani mbele anga zo lobiko te na néglige te ayoka ki ba instruire maloba nzambe azali ka enseigner ozali 6e point na biso il nous donne des instructions claires et précises. Le Saint-Esprit, il nous donne des instructions claires et précises. Il y a un pakate. Moi, je suis coupé, mais je suis coupé. Je suis coupé. Je suis associé mais je suis coupé. Je suis le bizarre. Et on tout le monde a battu belé. Vous avez que Nanzela, je suis restriction. Keba. So que Nanzela na okuta na nyoka. Keba. So que Nanzela okuta na maman miyo kite. Olandi restriction a été au appel clair au coup d'un peu de l'ikama na yoka ki mungo le baki na metrota to tia écoute oui dans 7e point bazo bana biso les instructions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens on a 7e point le Saint-Esprit il témoigne de Jésus molimo santo témoigne ka na Yesu Masia alléluia ezaka kana Jean 15 26 balbina biso que quand sera venu le consolateur que je vous enverrai de la part de mon Père, il y rendra témoignage de moi. Habitant molimo santo koya, le consolateur consolé mette manabino, bomo inabino, ako rendre témoignage pour la papa la biso nzambi. Na part na ngai. Tomoni ke lelo oyo tozolo bla papaganu bana nzambe. Pour ba koma bana nzambe, papaganu koma bana nzambe. Ba koma bana nzambe ceux qui te témoignent mon na Seigneur Jésus te. Biso soto ambaye so Christ encore mon biso faut témoigner après mon Jésus. OK pe na mile ba pagano. Okolo makambo malamu Yesu asala pona yo. Ngana zalaka pe mele masanga. Nazala pe mele diamba. Nazala pe mulandi basi. Nazala pe mutune kobo. Melelo oyo na grâce na nzela ya Saint-Esprit a convaincre motema nanga. Ozo tamu côté moné moné na nzambe le boso ba pagano. O ba tika na makambo wana. Tamu ozo côté moné Saint-Esprit. Oza kati na ko touche motema ndeko moko mosto mo babi oh mais ndeko pe to zalaka nzela moko no akoma ko sambela akoma na nzambe Saint-Esprit convaincre nga pe funa tika nzela oyo na moni nzela mo kati na liwa oh ndeko le Saint-Esprit a ko témoigner Seigneur Jésus ceux qui biso tikili nzela lelo bato belé ba mbaso Kristo ba kini na église te
bamba Yesu Kristo bakenda ensemble te kaka na témoignage ya mutu oyo asalaki repentance confession akabana masumu batebele bamba Yesu Kristo batebele toyoka ba témoignage na bango kaka na nzela na bango azalaka ndoki azalaka magicien azalaka soki nani azalaka mutu ya mabe mais na nzela kaka ya témoignage mon bato bakomi kobongola mitema non ya yambi Yesu Kristo ngapifuna yamba na bika sokola tikali kala nzela na kokufa. Donc les saints sont témoins de Jésus. Azoko témoigner Jésus, monena Jésus. Yangwana mwana nzambe ko kasonete, pato ko kende. Esika papa kan bazali banon croya, témoigner monena Yesu Masiya. Pour molimo santo, azakati nayo, aza molimo okla sonete, aza molimo ko banga bangate, maza molimo timidité, maza molimo santo, aza nanguya, témoigner monena Seigneur Jésus. Pour bato mwa bongo la motema na nzela na yo. O comme instrument, mwana nzambe so aza comme ka instrument. Biso ba suspect oyambisa batu Yesu Kristo to bi bangote to kena miliana okuta miliana donc fulu penza ba masumu ya ndenge na ndenge mais to kubanga te otie Yesu Kristo liboso te mone moli mosonto ko sumba te bele ba bongola ka mitema ba te bele ba zwaka libati si ya mai ba te bele ba se repentir ba sala confession ndena na biso to rabe estima ya mwande ko na ngai oza izai kaka ba salite mingi to kanisa kande fo zala kaka ministre pour no tatu la munena ya Saint-Esprit fo tatu la Seigneur Jésus ndena moli mosonto mais moi dans un souvenir de nouveau au comme disciple aux a droit ko gagner ba mais tous ba gagner dans mes biso surtout et c'est comme ministre te biso surtout né de nouveau autre se repentir confession moli mosonto azakati na yo to ko témoigner mon Seigneur Jésus ya ngwana biso ba chrétien to ka soni mingi mais mangomba mosusu ba kana soni te mangomba basamblaka banzamba bikeko ba kana soni pona ko tatu na nzambe na bango pona ko tatu la prophète na bango mona bango pe bazaka plein mais biso ba chrétien soni soni. Alléluia. Faut tout changer. Le Saint-Esprit témoin de Jésus. Moli mo santa zakati na yo, faut témoigner Jésus. Ago témoigner misala mabete. Omona ozali chrétien mo na nzambe, mais so comme ne mile ba pagano wanga ni Yesu Masiya. Non. Oza faux chrétien. Ko wanga na Yesu Masiya te. Ko wanga na ete. Non. Pierre, avant moli mo santa wanga na Yesu. Po mo alaka na moli mo santa te. Awanga na Yesu 3 fois. Pour mourir mon sang dans la carte, tu m'as aidé à ça, mais ça aide à qui a Pierre Keba, Satan na simani kambo. Bah tu nous sommes à la race na public et si banon croire bazali, yeba ka esprit à Satan na zakati na mutwana. Mutaza mourir mon sang dans quoi on a sauté. To témoigner Seigneur Jésus. Mourir mon sang dans zakati na biso, to témoigner Seigneur Jésus partout aux ali. Comme bon Jésus Christ est le numéro 1 na vie na biso, na milieu na biso. Alléluia. Na ambiance aux ali comme même. Kolo apambola biso. Oui, tozali na 7e point, tozali na Jean 15 26, tozali na 8e point. Le Saint-Esprit, toujours les actes du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Le Saint-Esprit, il nous réconforte. Le Saint-Esprit appelle sa biso makasi. Na Actes chapitre 9, na verset 31. Actes 9, na 31. Babi que l'église était en paix dans toute la Judée, la Galilée et la Samarie, l'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur. Et elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Nabandeli, passage mo kitoko. L'église, tant que l'église, batunion soit bon le mitema, va saigner surtout, né de nouveau, va s'entendre surtout. L'église était en paix dans toute la Judée. La ville de Judée, dans la Galilée et la Samarie, s'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur. Et elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Babi l'église qui n'a kimia, apôtre likem de comment mukanda ya actes des apôtres. Mukomia mukanda bike église qui n'a kimia. Kimia utaki wapi? Kimia utaki na Saint-Esprit. Bende osoto tangi na Galates 5 22 tokomona les 9 fruits de l'esprit la pepe zanakati. Mbuma kimia ezalaki ebotanaki na mitema ya ba onyos ba mbaki ce Christ mokoni pombiksi. O ba komaki ba chrétien, ba komaki comme Christ. Ba wi église non ba mboko totangi na Galilée, na Judée, na Galilée, na Samarie. Kimia libere ezalaki na kati na église wana. Bazalaki koyekola makomi mo santo. Na lisulinga moli mo santo. Bana kotambola na kobanga nzambe. Bana kotambola na kobanga nzambe. Pe bandaki nombre ya bato bana kobakisa matango no surtout na assistance anani ya molimo santo. Yango
Molimo Santo, le Saint-Esprit nous réconforte. Après, ça a besoin de Makasi. Makasi, vous avez dit que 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 le Saint-Esprit. Molimo Santo, vous avez dit que vous avez dit l'église n'a soit disant l'église de réveil, soit disant l'église à Pentecôte, soit disant l'église comme nous sommes qui ont sonné la dénomination. Au coup d'église qui n'est à la bataille. Église mot désordre, église mot désorganisée, église mot église. Mon membre à corps de Christ va me sous donc on comportement bizarre, caractère bizarre, langage bizarre, sur le lingala, mbeli kutusima, ezokisina motema tout ina âme. Oh, maloba ndenge wana. Munoko mbeli lole mbeli pesate, motakene na pe mazongi na trouble na motema naye. Mutakene ko luka kimi na kata ensemble de saints na ke na l'église dimanche na ke dokumisa nzambe na doka nzambe mutu ba kwa kili ngala moko boye batelo misu moko boye mutazongi na mawa azongi triste pe tozoluka ezana mukilité mais na kata église awa bika église akina pe pe libela kata na ba membre corps de Christ tanto ba église ba bâtiment tende konanga ba bâtiment te biso nde bato forma église bato ba forma église na tango oyo na Samarie na Galilée na Judée bazalaki bato lokola biso me balukaki pe batikaki mbuma pe ebotana mitema na bango yango omoni ke bato bazalaki banoncle bozomona me bato baza na pe bayaki kokota na kati ensemble de se babi ke ntango nyonso tu nombre ebanda kobakisama nombre ebanda kobakisama mpo na moto ati ya trouble azalaki te bafandaki na makolo ya baportre na baenseignement na bapriere na baretraite na baveille bavandaki wana bazokasango malamu. Molimo Santo abane consoler bango abane ko pesa makasi conforter bango ko pesa makasi kimia yango ndeko na ngai pourquoi na église na biso surtout biso to lubaka même église wa tamangala pourquoi ezaka na ba trouble pourquoi ezaka kimia pour Molimo Santo aza mingi tena Molimo Santo aza place tena tema batebele Molimo Santo aza place tena ba amo batebele bongo kimia nda pesa kimia so botiki le place te mbuma kimia ko bota ndenge nini ko banda na ba sale diviser ba na ba sale na ba ministre na ba chef ko lo bate na ba directeur ko lo bate ba fidèle oh kuna ko ba groupe pour na kimia ezate Molimo Santo donc asala kate totiki le sikate pesa kimia tokozala conforter ndenge nini tokolendisa mandenge nini mais Molimo Santo totiki le sika akamba biso ko banda ba ministre tina na se tokozala kimia mais tango kimia ezali tokomona bate belé baoyo na kata église bayoka sango église atika baza na bolingo baza na kimia le neuf l'esprit ya kata na bango bakoya yango totanga mukanda oya Actes 9:31. L'église est en paix. Nombre batou et bandoko dimnete mbana obakisama. Mais l'église na biso nombre bakitaka kaka. Au lieu de bakisaka to kitaka pour ne paix ezate. Paix ezate. Et si ka paix ezate bolingo paix ezate. Et si ka paix ezate compassion paix ezate. Et si ka paix ezate esengo paix ezate. Et si ka paix ezate kolingana bosana. Nzama songa biso toza na posa ba paix ezana kata église ya corps de Christ. Oui, bandeko na ngai na kanisi tozali kokoba na ba enseignement na biso o ezali Molimo Santo nzama zo pesa biso les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Tolobi likambo le Saint-Esprit nous réconforte. L'église était en paix dans toute la Judée, la Galilée et la Samarie, s'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur. Et elle s'accroissait par l'assistance du Saint-Esprit. Assistance à Saint-Esprit est très important quand il y a biso. Yangwana est très important. Biso nous surtout. Autour dans l'enseignement oyo. Totia makamboyo na misala. Eko sunga biso. La vie des chrétiens est très important. Toujours côté 9e point, que les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Moi, dans Zambé, né de nouveau, comme chrétien, il faut mourir mon sang dans la action. Sans ça, l'action de Zambé, ceux qui mourent mon sang dans la Zambé, Zamba a tourné sur mon sang. En 9e point, le Saint-Esprit nous appelle à Benagabiso. Abenga biso langage moto tilizaka mingi tolobaka muto moko takoya pa na Nzambe soka za convaincu na Molimo Santo et tant que bikele mo na Nzambe na nzota damike
Pour tout comme Nzambe, il faut la convaincre dans le Saint-Esprit. Ce qu'on a dans l'Assemblée des Saints, quand une église dans l'Oyenge, Molimo Santa Bengeto, Oyeka Konani de Kona Mwasi, de Kona Mobile pour assembler kuna musique betaka bien, kuna badrume betaka bien, ba frère, ba sœur, ba yemba kitoko, ba yemba ba mingonga angélique. Obitika na kende, sans conviction Saint-Esprit, oko seme trouble, oko zalaka lokola koni zo chauffer c'est ndako, ozala lokola makale chauffer ndako. Donc ozala on a chauffé ka kiti, o bato ke fokuta ko na kata ensemble. Mais si on a convaincu na Saint-Esprit, on a posé dans l'Assemblée des Saints et ce qu'on veut ensemble. Et moi, bien sûr que, dans le 9e point, les actions de Saint-Esprit, actions nous sommes dans le il nous appelle. Moli mo santa benga kabiso. To koma kabala nzambete na makasi na biso. To koma kabala nzambete pour maman nanga azali diaconese, papa nanga za diacre. To koma basala nzambete, bala nzambete, o papa nanga za pasteur, az ancien, yangwana azali mo kambi église visionnaire, ngape fona koma chrétien. Non. Non, non, non. Tant que comme la conviction, comme l'adulte, la maturité, il y a comme ma belle malamu, mourir mon sang, il faut convaincre yo, pour comme maman en Zambie. Il nous appelle, bien arabiso. Tout le temps, Mukanda Arts, chapitre 13, verset 2. Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils gênaient, le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saul pour l'œuvre à laquelle je l'ai appelé. Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils gênaient, le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saul pour l'œuvre à laquelle je l'ai appelé. Saint-Esprit abengaki. Abengaki batumi bale oyo. Ndenga benga batumi balana abenga pe biso na tana biso ndeko na ngai kozala mosala nzambe kobanda na 5 ministères même ancien même diaconesse faut la appeler faut mourir mo santa convaincre appeler yo ato comme né de nouveau okoma mwana nzambe osala nzambe na domaine surtout mais kokoma ministre kokoma na ministère faut l'appeler ceux qui mourir mo santa bengi yo tenko ki mutu mo kanga ministère na zate mutu mo kanga ntomo na zate mutu mo kanga musala na zate po mole mo santo na ko kanga ye aza mutu te po pekisa ye tango ya lobaka mole mo na nzambe tango lobaka le Saint-Esprit nous appelle awa benga batumi bale babi abenga bango na tango nini babi tamba zalaki osala nzambe na ministère na bango baza ko sala nzambe na kata assemblée des saints baosala nzambe baosala Seigneur Jésus pour bazalaki ba membre encore du Christ bakomaki ba chrétien comme Christ na ministère na bango bazalaki ko exercer ya apostolat Saint-Esprit akiti bazalaki na jeûne et prière bazalaki ko jeûner et prier molimo santo akiti azalaki apôtre Jean talobaki apôtre Pierre te o Thomas non olikite Marc pete mais beki molimo santo ye moko alobi akiti albi non tango ekoki botikilanga batumi bale oyo Barnabas molimo santo bango nyonso baza koyoka Saint-Esprit alobi botikilanga Barnabas botikilanga Saul akomaki Paul botikilanga Saul bakende kosala mosala onga na bengila bango donc bazalaki eza baponami bazalaki na bilembo mais fo bakofanda na makolo bantoma soki na se trompe te na ba enseignement toujours la théologie sur na se tromper te babi que après ce ko benga ye akende na Ananias abatisi ye apesi mamaye kosi akende ko vendre na makolo bantoma pona ye kola apôtre Paul pendant 13 ans bien 14 ans sur na bo santé kala déjà 13 ans bien 14 ans afin de que na makolo bantoma ye koli mais ceux qui n'attendent na biso na zwa ki vision na kutanaki na Yesu mutu mo lo baso azate ozwa ki vision kutanaki na Yesu obani pe ministère pour Yesu mtakuta na yo mtalobi na yo nena koloba te mtavanda pa uzala te mais ya vandaki akeko yekola na bantoma o batsalaki na Yesu Kristo azo expérience mais tango kokaki ye mo te na makasi non tango koki fona bati na yekoli pe na koki fona bati ye mo te me molimo santa lobaki alobaki en pleine assemblée en pleine ba chrétien en pleine ba apôtre ba disciple ba zalaki wana ba ki molimo santo koloba botikilanga bato mibale otan koki
bakende ko exercer ministère na bango ya ki apostolat tika bango bakende lokola molimo centre lobaki muto kotata bazalaki te batiki babondeli mpo na bango bapose maboko batiki bango bake ministère apôtre Paul bandi ministère na ye na Barnabas bandi ministère na ye mais na ntango na biso oh la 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 molimo santo alobaka te kaka nalobaki nayokaki oyokaki nani na assemblée des saints awa bayaki na assemblée des saints ntango balobaki na Paul akende na Barnabas na assemblée des saints molimo santo alobi mais biso onalataki nalolaki na ndoto nalali na ndoto molimo santo alobi nga pata partir nakomi docteur a partir nakomi pasteur nakomi soki prophète kaka yo moko na molimo no ndenge elobi yo elobi na bato nyonso te na kati na assemblée ntango assemblée bono tomoni ke ntango nakoki to te ekoki naza convaincu molimo olobili kaka nga mais a molimo santo olobilaki bato ebele na kati na assemblée des saints bazalaki kopriere baki na jeune prière molimo santo olobi mais na ntango na biso oconsacre basali kaka yo moko témoin na molimo santo eza molimo yango ya solo to elikuta toyebi te kaka bato bakomi consacré oyo lelo bakomi badiacre oyo bakomi badiaconase molimo alobili nga visionnaire molimo alobili nga pasteur principal molimo alobili nga pasteur titulaire alobili ngai bino boza na rien à voir le reste etali bino te dati mpe esalami fonde mpe balouange adoration lokwa tolinga balouange ekoki mpe toke toconsacre bato santo oyoka molimo santo na assemblée nasepelaka esali bapotre kolo penza bapotre basalaki mosala na bango mais tokoyimite bango te likambo nyonso banda kosala fo batuna saint esprit molimo alobila bango molimo abenga bato oyo esengeli naza koreconnaitre lisusu ntango baponaki badiacre bafilipe baetienne badiacre mpona basala mosala kosunga mosala nkolo molimo santo alobaki bapotre mpe biso toza likambo kosala te likambo mbongo eza biso te biso babengi biso baenseignement na baprière conseiller peuple oyo bazoganye bato ozoganye mais likambo mbongo etali biso te tobondela totuna molimo santo batunaki molimo santo aponaki abengaki bato oyo esengelaki basala mosala ya badiacre tomonaki badiacre bazalaki baponami sante biso alobaki kolo apesa biso makasi toyokaka molimo santo yango baglise nyonso na baproblème ebele mpona molimo santo tikilaki esika te kolo apambola biso kolo asunga biso oyo ezalaki baenseignement mpona kosunga biso les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens vraiment nzambe apambola biso bandeko oyo bozolanda biso oyo boyoki biso totia makambo na pratique kosunga biso moko eza mpona bolamu na biso moko nzambe abatela biso nzambe apambola biso vraiment mbala nsima tokokutana susu mpona kotoza enseignement susu les actions de Saint-Esprit oyo molimo santo akotia biso au cœur tokokabula mosusu nzambe apambola biso oyo ezalaki émission le 9 fruits de l'esprit mpona lelo tosuki awa nzambe apambola bandeko nyonso bozolanda totia makambo en pratique ekosunga biso soki ozalaki molimo santo senga ya ofele molimo santo nzambe akopesa molimo santo kolo apambola biso au nom de Jésus-Christ Nazareth tokutana mbala nsima bye bye au revoir.